Com, com, com. Ah ouais, Kakebeti. Ce qui a vie du public est bandit. Ya mobala mandefu ya pembe. Didier Masuki. Andy Chu, Narcisse Desarons. Afrique, Amérique, Europe, Asia, Abidi Bibi. Ezolandama. Afrique, Amérique, Europe, Asia, Abidi Bibi. Ezotalema. Afrique, Amérique, Europe, Asia, Abidi Bibi. Ezolandama. Afrique, Amérique, Europe, Asia, Comment? Abidi Bibi. Yeah. Ndeko na ga naza koyebiso. Ndeko na ga. Salut, salut chers internautes, c'est encore une fois votre humble serviteur Didier Masuki, mobala mande papembe. Kaka ndenge ezalaka, nayebisaka bino Didier Masuki na bimiselaka bino toujours bato oyo bino bozalaka na bango vraiment besoin. Eh, na droite nanga bozomona invité na nga mingi mingi boyebi ye, mingi mpe bayebi ye te, c'est Kukuna Kukuna, mwana ya défunt vieux Mzee Papa Wemba, kolo histoire, Fula Ngenge, Linioko Tembe, donc mwana na ye ya yambo, si je me trompe pas, mwana liboso, non? Voilà, Kukuna, mwana liboso ya Papa Wemba. Bonjour. Oui, bonjour. Otala mingi mingi caméra. Bon voyage eleki ndenge nini de Paris jusqu'ici? Non, ça va, ouais, je le suis bien. Problème eza te. Bon, toyaki ota durée eza vacances. Tobeti tour na bana et puis comme tozalaki invité na baptême ya bana, donc voilà quoi. Yango toye. Ça va. Relation nini ozala yango na ve Marai Marai, olongwama Paris, ondima ti koya mpona oya kolanda bana? Au fait, vieux Marai, hein, vieux na biso, donc amoni biso nde tozokola na Molokai quand toya bana mike, donc c'est vraiment un père pour moi, donc c'est normal, donc il faut naya et puis aza motu moko asoutenaka biso makasi, donc après liwa ya papa, donc abengaka, asungaka biso, donc nakozala jamais indifférent na ye. Mais à part vieux Marai Marai, il y a les autres musiciens aussi à Papa Wemba oyo babetaka alaki, bozala bango bonne relation ou bien mingi mingi kaka Marai Marai? Non, bon, relation eza yango bien. Au fait, biso ntango papa azalaki en vie, tozalaki pas trop musique quoi, toza kokanga bapenza mingimingi na bamusicien te, à part baoyo bayebaki biso ntango tozali bana mike, neti bavieux Marai, tovanda na bango na Molokai, donc topasa babon moment, bamauvais moment, c'est normal. Mais bamusicien mosusu mpe baza na bango na problème te, baza bapapa na biso, bafrère ba, donc voilà, y a pas de souci quoi. Voilà. Merci Kukuna. Kukuna, okoninga tokota mwa moke na mwa ekoza un peu privé, mais eza mbala liboso tozala na émission avec public. Public ezala besoin eyeba papa akei. C'est vrai que esalaka vide na libota, mais yo en tant que mwana liboso, vis-à-vis ya baleki na yo nyonso, climat nini etikali na niveau ya famille lelo? Enfin, par rapport à famille, kimi ezali, hein, kimi ezali, la vie continue, donc toza na biso bien, toza toujours ensemble, problème vraiment eza te. Donc osala vie na ye et puis faut dire aussi que sans papa azalaki, tozalaki déjà mikolo, toza déjà neti ngai naza na bana mitano. Na 5. Na 5, naza déjà naza mama déjà, donc moto ya moto abanda osala vie na ye, mais toza kokutana toujours soki likambo ezali. Mais la famille, tout va bien, moto na moto azali aosala vie na ye, tobenganaka soki occasion emonani, ça va. Na niveau ya mosala papa abandaki kosala, na niveau orchestre, na niveau ya leta na biso, na niveau ya baproducteur na ye, bozolandela toujours ndenge ezalaka ke bambongo ya papa ya musique na ndosala badisque na ye na niveau ya l'état française? Non, parce que wana vraiment ezoconcerne biso te bana, parce que faut dire que papa, mama azali na mwasi na ye, azolandela makambo na ye, biso toza bana. Donc ntango azalaki en vie, tobanda kotia motu mpenza te na basituation wana, donc aza te. Toza vraiment pas vraiment, toza concerné mpenza te, toza un peu à l'écart par rapport à ça, puisque c'est sa femme qui s'occupe de ça, c'est notre maman qui s'occupe de ça. Nous, voilà, c'est pas eza mpenza eloko moko biso tomikotisaki na kati te, non, c'est pas. Merci bandeko balandi biso Avis du public, bozolanda Kokuna, mais c'est vraiment dommage, tokozwa ye temps mingi te, puisque mbala nsima tokozwa bacoordonnées, tokozwa ye émission mobimba, tosola masolo ya mokili. Lelo eyaki makambo ya mwana ya ve Marai Marai. Kokuna, nini okoloba mpona ve Marai Marai, mpona honneur oyo basali bana na bango mibale bazwi baptême, et puis na anniversaire ya Linda? Nini okoloba mpona bango? En tout cas, vieux na nga aumela, aumela, parce que c'est un bon vieux. En tout cas, nayebi c'est pas bonne continuation. Ye na mwasi na ye bazala bien na bana na bango. Voilà, nous, on est là, voilà. Mais Kokuna, c'est vrai que tolinga tobosana question, totuna quand même mpo éclaircir bato. C'est vrai que Kokuna azalaka négligé na liwa ya papa na ye? Écoute, biso, en fait, moto aza baprincipe na ye. Nga mpenza, principe na nga, so likambo ese eleki, eleki, on va plus revenir en arrière. Tozongaka te loko ese elekaki, eleki, la vie continue. Eza neti toza na kati ya autocar, na kati ya bus, tozosala parcours ensemble. Moto mosusu azokita, misusu bazomata. Liwa eza bongo, misusu bazokita, misusu bazocontinue, la vie continue. Donc on avance, parce que so tozozonga na arrière, tozokoavance te. Makambo eza ebele ya kosala, toza na bana, tu vois, ça sert à rien tozonga kaka na nsima. Mais atake mwana liboso, quand même ozosangisa baleki na yo nyonso oyo batikala, obengaka bango nyonso, boza en bonne relation na bango nyonso ou comment? Si, eh, toza quand même en bonne relation, donc problème c'est côté là eza te. Donc nanga Sylvie Poitier kalata okoma, donc soki likambo ezali, tokutanaka, tosalaka bavoyage ensemble, tozalaka na bana na biso, donc problème eza te. Kokuna, un petit mot mpona émission Avis du public. Mbala liboso Dino Masuki, mobala manepa pembe oyo oyokaka ye moko azwi na micro na ye, nini okoyeba mpona émission oyo? Ah ben, émission na bino, en tout cas, ekende liboso. Et puis merci en tout cas, honneur oyo osali biso, voilà. Donc na eloko mingi aloba te, merci. Moi, dédicace na deux trois personnes oyebi mpona tokabwa. En fait, napesi ba bonjour na mama na ngai. Donc bino moko boyebi ke nga na bamama ebele, Bagi Sharufa, mama Dede, donc bamama na biso, bapetite sœur na ngai Nana, batikala ye, baza na Paris, donc Dedri, donc baninga na nga. Sinon, y a pas de, voilà, donc bato nyonso bayebi ngaka, voilà. Merci beaucoup Kokuna, merci. Ok. Kati ya Suisse, Didie Masuki, mobali ya mandefu ya pembe. Ata olambi biloko ya bien, mais mpo moto alia, fo aza na nzala. Mais so nzala, so nzala eza te, ata olambi biloko kitoko, kolia te. Avis du public, nasepela nango makasi mpo ezomema sango ya partout, eyebana na mokili mobimba. Avis du public ezokɔta kati na vie ya moto mpona kobimisa nyonso eza kati na ye. Avis du public. Esika batiolaki yo kaka wane, Nzambe akotombola yo, halleluya. Avis du public. Avis du public ezosalaka baproduit na biso, bato bayeba koyeba yango, même mindele, même bato nyonso. Avis du public. Donc avis du public kitoko makasi. Avis du public, kende liboso. Avis du public, pourquoi pas, pourquoi pas bosomba ya bino bachaîne ya minene, pourquoi pas? Nanga mpo na nini te? Tolingaka Avis du public, ekosalama wana, topromettre bango. Mokili mobimba. Ye Masuki akokwea te. Soki olongwe na yo, longwa, mais ye akokweyaka te. Ntango asalaki makambo na ye oyo ozalaki te, so olongwe, orater mpe baplan ebele. Donc eza kutu to Didi azwi idée te. Avis du public, donc Avis du public ekozwa information nyonso. Avis public. La différence dans la différence. Émission na biso Avis du public, donc moto nyonso akoki kopesa liloba. Tireur oyo batalaka Avis du public, bobakisama, boya ebele, mpo ndako oyo eyambaka bapaya eza nde ndako epambwamaka. Avis du public. La différence dans la différence. Franco na pointe, Didie Masuki, omoni makambo oluki. Avis du public, moto nyonso alingaka Didier. Landa emission oyo avis du public, avis du public suka na ba emission ozoyoka yo moko public nde ezo pesa point de vue. Didier Masuki number one. Chambéry. Merci beaucoup. Didier Masuki number one. Ah, avis du public ezalaka palais na nga, avis du public wumela Didier Masuki ndaku oyo eyambaka bapaya eza nde vrai ndaku. Didier Masuki Nzambe apambola yo ba ferre ekende likolo ba ba merveille ekota succès encore donc ba bonne ba ba makambo ya danger La vie du public nalandaka bino boa na vrai design na, na toile vraiment Donc avis du public partout au monde masolo ya bien ba information bien ndenge batie titre ndenge mpe na kati ezali oyo ndenge batie titre ntango beti bo eloko mosusu donc na avis public eloko wana ya te donc avis public donc aza toujours number one. Petit na ngai ya mandefu ya pembe. Didier Masuki. Eh, God bless you. Avis du public, oye, oye, oye. Avis du public. La différence dans la différence. Votre Cela prouve que tu fais bien ton travail. Tout ce que je peux, c'est te jeter beaucoup de fleurs et te bénir énormément pour que tu puisses faire une belle carrière parce que je sais que tu auras une très belle carrière. Merci beaucoup. Avis de public eza émission bolandaka émission ya solo émission oyo elobaka vérité etunaka motu likambo sans kobanga eza teke boyokani na pembe déjà tokotuna boye tokotuna boye te Toza ensemble na bino avis du public bowumela ko.